batata bamama bandeko mbote mingi tozali kokoba na emissio na biso clagma watefow to na lopoto mur de lamentation po tv lelo tozali kolobela intervention hypocrite ya bamboka ya poto na mali na le 28 février 2013 parlema féderale ya mboka allemagne ezwaki mokano ya kotinda basoda arme to limpinga federale na mali Ka si Laurent Louis Oyo Azali député na parlement belge à lobby le 17 janvier 2013 et loko e bombami na yabatroupe ya na azi ya proche orient pe pona nini poto mapinga na bango. ye ala kisaki lokuta oyo ba kayapoto, to europe de l'Ouest, bazali kosalela mpo na koloba mpo na nini bazali kotinda mampinga na bango bipai na bipai tina ya solo bazali kotinda mampinga na bango ezali te mpo na kobunda contre bajihadiste oyo bango balobi ete bazali komenase bamboka ya poto tina ya solo mpenza ezali ete balingi kobundisa to kokombatre chine pe kopesa makasi mingi na etats-unis na positio na ye na nord ya afrika laurent louis alobi te sima ya guerre na mali bafrancais batibakolinga batika babase na bango na mali mpo na kosunga ba americain kotia misisa na bango na afrika presance si ya bafrancais ekogarantir bankolo misala to ba entreprener ya poto lokola groupe areva bazwa mpo na bango moko bozwi to richesse ya mboka lokola wolo to or uranium mpe bozwi misusu ya mboka san kolanda ndenge mibeko esengeli balingi kobotola na peuple malien bamatiare première mpe bien-etre na ye na lolenge ya neokolonialisme tozali kotuna motuna eye wapi bapoliticie oyo na baparlema na biso bakoki kopesa peuple vino ya peto mpe balongola maske na elongi ya bapanzi-sango na pe baye bazwaka badesizio Est-ce que Ezali ba combattant y a islam pe ba islamistes radicaux? Ponalelo to suki awa pe to kutani nambala Yasima. mbote nabino